Nango perfectionné puisque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser puisque comme l'issume comment nango perfectionné puisque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na. Bonjour, bonsoir la communauté 3 Exact Production TV Mobimba. Bienvenue dans l'émission de Mission Mkolo Lelo. Bokota kaka ndenge tolobaka TV za radio te. Toyoka kike démolition ya Bedenga Lema ebandi. Yango toye olakisa bino yango kaka na système ya Santo Toma na ndenge ya Bukamona Bukakokila. Awa toza pembeni ya rivière Basoko. Rivière Basoko yango oyo eya na droite na biso. Ezokende ko se déverser na fleuve. Lelo toye kotala Bedenga Lema. Toyokaki ke démolition ebandi ngambo oyo kaka na système ya Santo Toma na ndenge ya Bukamona Bukakokila. Tolakisa bino qu'en est-il au juste, qu'est-ce qui est fait et qu'est-ce qui s'est fait. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Merci na abonner à biso nyonso. Yo maintenant non s'abonner ti. S'abonner. Posanga kaba vidéo na biso ti. Activer pe cloche ya notification. Tomone koto yo. La barrière
bedengaliema yango oyo kaka na systeme ya Santutoma na ndenge ya bokambo na bokakokwila oyo réserve de biosphère de la baie de Ngaliema, jardin naturel. Yango wana na gauche na biso. Baie de Ngaliema yango oyo. Koto oyo bademolir, koto oyo bazotonga.
kaka na systeme ya Santo Toma na ndenge ya Bukavu na Bukakukwila bedengaliema yango oyo awa toza na nsima ya Shani Metal yango wana fleuve yango wana na droite na biso ndenge okomona tracteur elekaki koto oyo tomoni neti caniveau oyo nde ezosepare kote bazobuka na kote oyo bakobuka te na gauche na biso basimbi yango te mais na droite la construction mosusu ekei ata na bedengaliema
kaka na systeme ya Santo Toma ndenge ya bukamu na bukakokwila toye kolakisa bino bedengalema yango oyo bedengalema oyo bakodemolir eza oyo obia mosusu bokota bosabone bopartage bolike awa toza na quartier Basoko na Ngaliema ya kokomona yango asima Colonel Mondiba merci na babone na biso nyonso merci na yo moto na sabone te olandaka biso Ngaliema yango soki okontinue obimi tokobima te totikala na kati bokota bosabone bopartage bolike merci na confiance bosalaka biso elo toye kovisite Ngaliema toyokaki ke démolition ebandi ngambo oyo kenda libanda ya mboka kala 10 ans 20 ans 30 ans 50 ans oyebi lisusu ndenge Ngaliema ekoma te Ngaliema yango oyo
nakomona ndenge tracteur etamboleli obanzi ke badécision démolition ekosalema nde na gauche na biso parce que awa toza na collecteur ya monene na droite awa démolition esalami na gauche mpe moko komona bafondation etikali ndambo ndambo mais na droite bato bazotonga kobanda kuna likolo collecteur yango oyo na esi etongami bien kaka na systeme ya sankutoma na ndenge ya bukamu na bukako ila bedengaliema yango oyo
awa toza na nsima ya G-Lin. Fleuve Congo hotel yango wana, Grand Hotel yango oyo, Avenue Uganda, Ngaliema yango oyo. Oyo toyokaki babuki, tomoni quelques constructions babuki, mosusu basimbi yango te. Merci parce que vous avez qui ebele ya kolanda biso mikolo ya lelo oyo toyaki kolakisa bino situation ya démolition ya bede Ngaliema. Tokolandela situation de plus près po tobanda koinforme bino soki bosepeli na émission mokolo ya lelo. Opesa merci na communauté 3 Exemples Production TV Mobimba. Wana tomoni Papa Feli bolakisa na France, Papa Freddy Kaliga na Allemagne, Papa Paul Mafuta na Hollande, Pasteur Jean Didier Kunda na Texas, Mpombato de Tukin, Thierry Chako Omokoko na France, Pasteur Ruben Ngombo Kafuti na Canada. Merci na Papa Seba Bandona na Danemark. Merci na bino nyonso. To rappeler bino programme ya matanga na biso. Avenue Docteur Bidi Bandubola. Veillée mortuaire à la vendredi Oyo, le 13, samedi enterrement. Merci na soutien na bino. L'émission ya mokolo ya lelo to succès yango awa. Soki yeso azongi te kutani mbala nsima na video mosusu. Sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, Babolie, Ya Yesu, Ya Kanayo. Ipambole.